Bino nyonso boyebi video ya mwasi oyo azalaki na zemi azwi susu zemi mosusu aboti bana mibale na baekart ya bamwa namoni bato mosusu ezalaka te lukuta na ye te bandeko na nga phénomène oyo existaka ezalaka eza rare mais existaka babengaka yango superfectation. Superfectation eza nini? Superfectation eza ke oza na zemi ozwi susu zemi mosusu mpo na nini? Normalement soki mwasi aza na zemi azalaka na ovulation te ovulation na ye eblokaka mpo aza na zemi alors na superfectation ezali anomalie moko boye ezali rare oza na zemi mais ozo kocontinue koovule alors soki ovule okutani na mobali ozalaki déjà na zemi okozwa lisusu deuxième zemi yango babengi yango superfectation. Bana wana baza mapasa te mpo na nini baa mapasa te bamapasa baza bano baza baconcevoir bango jour moko mokolo moko bakobotama mokolo moko na badifférence ya baminute mais superfectation bana wana baconcevoir bango mokolo moko te bakobotama mokolo moko te bamosusu babotamaka bamoi oyo abotami 3 mois oyo wana abotami 4 mois baza mapasa te mais phénomène oyo ezalaka eza rare mais ezalaka namoni ozo ezalaka te lukuta non superfectation ezalaka existaka mama azalaki déjà na zemi abakisi su zemi mosusu aboti mwana wana apa ye kobota mosusu lisusu ça existe bandeko na nga. Merci beaucoup.